Papa Mbenza, na, ma, na message ya papa alobi trois quarts tozwi yango, kasi bolingo, mibeko, misala. Eh, mwa toli na bakimbangisi, sino te tokozangela likambo oyo mingi ndenge outi koloba, mingi baza na tembe. Donc mingi ntango baza koloba ete bolingo, mibeko, misala, donc akosala makasi po ete asala misala ya lingomba, akosala makasi po ete atosa mibeko, akosala makasi po ete bolingo ezala. Mais soki mpenza na se ya motema likambo wana eza nango te, moyen mpenza bapesa yo yango ezali te, po okoma na point wana ezali te. Po ndenge nauti koloba, likambo ya Papa Simon Kimbangu eza kokende mosika. 3/4 wana, soki totali na histoire ya bana Israël na oyo basalaki liboso ba invention, babandaki na mabondeli, mabondeli makasi makasi makasi, nsima nde baye kodécouvrir écriture, baye kozwa écriture. Ntango bazwi écriture, nde nsima na yango nde sikoyo babandi kosala ba invention. Soki totali déjà awa na kati na lingomba Papa Simon Kimbangu, tozwi déjà écriture. Est-ce que papa abelaki, andimaki eke un jour bakokozwa aswala, akokozwa écriture wana ya Mandombe te? Ayebaki yango te. Spirituellement, lokola tomoni eke écriture si emonani, peut-être Nzambe makambo na ye ya papa ya moto mwindu ekomi pene.